Notre temps est arrivé, le temps où nous écoutons le Seigneur. Vraiment, bisika nous sommes zoami, ozana ndako, ozana musala, peut-être temps ya pause na yo, de le mettre en moi koki, na senge pa na yo, telema po na biso kukubi sanzambe. Na kat na émission na biso, émission oyo to bengi yango les cris dans les déserts, eza émission oyo to bana ko sala chaque mercredi à 21h juste. To bana ko sala émission oyo pour nous tomber dans le sous-commun ensemble, pour nous élever grandeur na na kat na mabota na biso, pour nous élever grandeur ya ensemble na kat ba foyer na biso, pour nous élever grandeur ensemble na kat misa na biso. Kongo ya émission oyo to bengi yango ezali les cris dans les déserts. Les cris dans les déserts ezali émission oyo et pesami na moko na bino mosali na nzambe le pasteur Marcel Chondo naza awa vraiment pour nous sunga bino na nzela na bonzambe et les kamingi na kat na mabota na bino numéro na biso ya appel oyo boko bengela biso soko za na problème oza na malade oza na eloko nyonso oza na posa nzamba selo eloko moko boye numéro wana tutie na C plus 1 204 391 59 43 soko bengi biso ezala na émission ezala après émission tozali penda wana pona kosalisa yo pona kosunga yo mais ya moto banda émission ya lelo na kosenga nanu totia nzembo moko ya adoration et kokotisa biso na kati na présence na nzambe nzembo ya adoration et komona biso na kati na bonzambe po ete tonotela kombo na ye malamu toyoka nzembo ya adoration. Haleluya. Chantons pour le roi des rois, acclamons notre sauveur, entendons ses notes avec des cris de joie, et danse au roi des rois, le sauveur de l'humanité, le roi qui mérite nos louanges. Dans la fraternité, nous venons lui rendre hommage. Le sauveur de l'humanité, le roi qui mérite nos louanges. Unis dans la fraternité, nous venons lui rendre hommage. Venez chantons pour le roi des rois, acclamons-le, notre sauveur, entendons ses notes avec des cris de joie, et danse au roi des rois. Venez chantons pour le roi des rois, acclamons-le, notre sauveur, entendons ses portes avec des cris de joie, et danse au roi des rois. Unis dans la fraternité, nous venons lui rendre hommage. Le sauveur de l'humanité, le roi qui mérite nos louanges. Unis dans la fraternité, nous venons lui rendre hommage. Venez chantons pour le roi des rois, acclamons-le, notre sauveur, entendons ses portes avec des cris de joie, et danse au roi des rois. Venez chantons pour le roi des rois, acclamons-le, notre sauveur, entendons ses portes avec des cris de joie, et danse au roi des rois. Adorons-le,
Yes, bien aimé, to komi na ngonga malamu tango yango ya moyo, tango yango ya moyo, tango ekoki ya kotombola loboko na biso pona kometo la nzambe, tango ekoki tango mafuta, tango oyo nzambe akitaka salaka na kati na bomo na biso tango ya nzambe, tango yango ekoki bisika nyonso zwami ya moto banda émission oyo nalingi tozwa ngonga moke pona kobondela nzambe pona kotombola lisusu kita bokonzi na ye na kati na mabota na biso na kati ya bomo na biso tala oyo nzambe asaleli yo bien-aimé yo oyo ozalaki obimaki na ntongo oke mosala oyebaki te kokozonga ezala mabota ebele baboti bamingi baebele babimaki na ntongo bakanisaki bakozonga na pokwa me bazongi te po te basali baaccident bana ebele bazalaki batikali na ndako bazozela baboti bazonga me ezalaki nde sangwali oyo babemelaki bango ketala papa na ya kufi mama akufi kasi yo nzambe asali grâce obimaki na ntongo ozongi na pokwa okutani na bana na yo nini okopesa nzambe naza na poso kumisa ye bisika ozali na kati ya ndako na yo banda konetola kita bokonzi na nzambe banda kotombola ngwende na ye banda kosanjola ye pambola nzambe tobondeli na kombo na Yesu Kristo. Alléluia. Oui Seigneur notre Dieu, nous t'élevons Shiloh, nous te bénissons Seigneur, nous t'adorons Jésus, toi qui vis éternellement, toi qui vis à jamais Seigneur, le roi des rois c'est toi, laisse-moi t'élever Seigneur, laisse-moi te louer, toi qui vis éternellement Seigneur, il n'y a point de Dieu comme toi, laisse-moi t'adorer Seigneur, laisse-moi t'adorer, toi qui m'as donné la vie Seigneur, la vie que tu m'as donnée Seigneur, personne autre Yahweh dans ce monde ne peut me les donner, laisse-moi t'élever Seigneur, laisse-moi t'adorer Seigneur pour le souffle de vie que tu m'as donné, pour le souffle de vie, le souffle que j'ai Seigneur, dépasse toutes choses, le souffle que j'ai Seigneur, dépasse toutes choses, raison pour laquelle Seigneur, nous te bénissons, nous t'exaltons, le roi des rois. Merci Seigneur pour la protection que tu nous as accordée, merci éternel pour la vie que tu nous as donnée, merci éternel pour la foi que tu nous as communiquée, merci Yahweh Shammah pour ta grâce, on était sortis le matin, tu nous as protégés, ainsi que nos familles, c'est pourquoi en ce soir, nous t'élevons Seigneur, to pamboli mwende na yo, to tomboli bonzambe na yo, bisika ofandi nzambe, tika kombo na yo netolama, kombo na yo kumisama, yo babengi Jehova Sabaoth, yo babengi Jehova Shammah, to komisio nzambe, to netolio na kati ya mabota na biso nzambe, kolo kumisama na yo, libela na libela, yo za nzambe, okotika na nzambe, nani oya kukani na yo, libanga na talo ezali yo. Yes, bien aimé, ozo continue na kobonde na nzambe bisika ozali, na kata ndaku na yo, eleve kombo na nzambe, eleve kotala ngai te, banda kokumisa nzambe bisika yo zwami, bokomona ke nazanga mo kosala réalisation, ngai moko nazo sala sous émission, ozo kumisa nzambe, ozo eleve kombo na ye, na kata bomo na yo, tombola nzambe, nzambo ya batelio, tombola nzambe, nzambo azo sunga vi na yo, tombola nzambe, nzambo azo netola yo, na kata mosala, azo bundelo bitumba, na kata mabota, azo longisa yo, na kata bafoye, azo bundela biso, tombola kombo ya nzambe. Alléluia. Oui Seigneur notre Dieu, nous t'élevons ce soir, nous te bénissons, toi qui vis à jamais, toi qui vis éternellement, le roi des rois c'est toi, l'agneau immolé c'est toi, le prince de paix c'est toi, qui est comme toi Seigneur, qui peut protéger comme toi, qui peut ouvrir les portes comme toi. Nous éternel Père de gloire, tozalaki bato bazaki rejeté, bato bazaki na droit à sali te nzambe, yo tindeli biso Yesu Kristo amemi sali na ye na kata bomo na biso, yango tozo netola yo nzambe, nzamba likolo, nzamba lola, to pamboli kombo na yo, to netoli ngonde na yo, to tomboli yo na poko lelo nzambe, to kumiso pona nyonso nzambe, to pamboli pona émission oyo pesi biso ya cri dans le désert, nzambe na bikamwa kumisama pote to yebi bato ebele nzambe bako pambolama na sima na émission oyo, bato ebele bako netolama nzambe, bato ebele oyo bazaki ya kokangama yo kofongola bango lisusu nzambe na kati na émission oyo, bato ebele oyo bazaki na baproblème na misala ya santé nzambe, baproblème ya kobota ya mabala nzambe yo kofongola bango na nzela na émission oyo, na kombo na Yesu Kristo de Nazareth tolobi biso nyonso 3 fois amen, amen, amen. Yes, bien aimé, to beteli nzambe maboko makasi bisiko ozali nanda kwa taso ozali yo moko na kati na chambre, betela nzambe maboko, oyebi na tango zo betela nzambe maboko, na tango zo netola kombo ya nzambe na nzela ya maboko, bien aimé, ezala ba barrière oyo zo fungola na kati na vie na yo.
ezana ba montagne o ezokwea na kati na vie na yo, ezana ba blocage o ezokwea na kati na libota na yo, yango ya tula mwesano ya kubetela kanzambe maboko ya konetola kayena ba kubeta bikelekele bisika ozali pote na nzela kubetele maboko bikelekele nde ya solo bana Israël ba uteko ba kwesa ki Jericho kubeta maboko ya pamba eza cria ya victoire, kubeta maboko eza cria elonga na kati na bomo ya bana na Nzambe. Lelo oyo tokenda kokabola liloba ya Nzambe na mokanda na Actes des Apôtres. Tokotanga livre Actes des Apôtres. Yes, tokotanga na livre Actes des Apôtres. Tolingi to partager parole ya Nzambe. Après parole ya Nzambe nde tokozwa temps sikoyo ya ko bondela pona bato soko za na likambo songolo bakala ozala posa Nzambe asalela yo molu, ozala posa Nzambe amonisa bikamwa na ye na kati na bomo na yo na sima na koteya nde wana biso nga na yo tokokene na kobanda kosambela Nzambe. Tozala livre ya Actes des Apôtres. Gloire au Seigneur. Nzamba za malamu ndeko na ngai. Actes des Apôtres chapitre 3. Yes, gloire au Seigneur. Actes des Apôtres chapitre 3 verset 1er. Na kotanga na kokende tina ba verset 6 7 ote biso nyoso to soso la malamu oyo molimo na Nzamba zali koloba. Actes des Apôtres chapitre 3 totangi na kombo na Yesu. Un après-midi, Pierre et Jean montaient au temple pour la prière des 3 heures. Près de la porte du temple appelée la Belle Porte, il y avait un homme qui était infirme depuis sa naissance. Chaque jour, on l'a porté et l'installait là pour qu'il puisse mendier auprès de ceux qui entraient dans les temples. Il vit Pierre et Jean qui allaient entrer et leur demandant de l'argent. Pierre et Jean fixèrent les yeux sur lui et Pierre lui dit: regarde-nous. L'homme les regarda avec attention car il s'attendait à recevoir de quelque chose. Pierre lui dit: alors je n'ai ni argent ni or, mais ce que j'ai, je te le donne. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth, lève-toi et marche. Puis il est pris par la main droite pour l'aider à se lever. Aussitôt les pieds et les chevilles de l'infirme deviennent fermes. Alléluia, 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 alléluia. Seigneur, nous te disons merci pour ta parole. Nous voulons écouter ta parole, Yahweh, la parole qui donne la vie, la parole qui avait donné vie éternelle aux ossements desséchés. Quand tu parlas à ton serviteur Ézéchiel, fils de l'homme, ces ossements desséchés pourront-ils revivre? Yahweh, c'est ta parole qui donne la vie. Nous voulons que cette parole ce soir puisse nous communiquer la vie, que cette parole puisse communiquer la vie, Seigneur, à une âme qui est en train de me suivre en ce moment. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth, ouvre les ciels, afin que les anges puissent descendre, Yahweh, toucher le cœur des gens qui vont écouter cette parole, afin que leur vie, Seigneur, au Père de gloire, puisse changer et qu'il y ait de l'impact positif dans tout ce qu'ils font. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth, nous t'avons ainsi prié. Amen. Yes, bien-aimé, je pense que ici quand tu kotanga ezali solo moko oyo biso nyonso toyebi yango, lisolo ya Pierre na Jean. Bien-aimé, Pierre azali parmi ba apôtres, azali ngai na koko benga ye apôtre majeur, ngana benga kai apôtre majeur. Pona nini na bengi apôtre Pierre majeur? Parce que ezali apôtre Paul nde Nzambe apesaki fongola ya église. Nzambe apesa apôtre Paul Pierre, pardon, fongola ya église. Ayebisi Pierre bisika nyonso oyo ko fongola, nyonso ko fongola na se na moi oyo atana lola kuna ngai na tata to ko fongola. Nzambe apesa Pierre autorité, ayebisi yo za Pierre likolo na yo na kotonga église na ngai. Na tango Yesu Kristo akufi, ba apôtre bazalaki esika moko bazobanga
bayeba kite bisika ya kokende, bayeba kite bisika ya kokotela, po ete na ntango wana bakonzi basacrificateur ya ntango wana batelemaki makasi mpona koboma, bazalaki kopersekite bana na Nzambe, bazalaki kopersekite église, jusqu'à tel point que badisciple bapôtre bakimi na mboka ya Jérusalem baki kofanda quelque part, bakende koluka refuge na bango. Na ntango baki kofanda bisika bazalaki, Yesu abimeli bango, ayebisi bango eza bisika oyo te bozali nde bisika molimo mosantu akokita. Molimo mosantu akokita soki bozongi na Jérusalem. Bosonga bisika oyo nga nayebisaki bino ke molimo akokita. Na kati na chambre haute na Jérusalem nde bisika molimo na nga akokita. Yoka bayekoli na Nzambe, bapôtre ya Nzambe na badisciple mosusu bazongi na mboka ya Jérusalem kozela molimo na Nzambe ntango akokita. Na ntango molimo na Nzambe akitaki, Bible ebisi biso boye batoma oyo bazalaki kobanga liwa wana nalingi na profite kobisa mutu moko na pokwa lelo. Omoni na ntango oyo oza na molimo na Nzambe tondi kati na motema na yo, na ntango oyo Nzambe atondi na kati ya motema na yo, bien aimé yo kobanga lisusu liwa te. Bible ebisi biso molimo na Nzambe ezopesa biso makasi ya koresiste milimo nyonso ya mabe. Molimo na Nzambe ezopesa biso makasi ya koresiste ata liwa. Bapôtre ntango molimo ekitaki bazalaki su na kobanga te, babimaki libanda bake kotatola liloba na Nzambe, bakomi kotatola kombo na Nzambe. Kasi mokolo wana Pierre na Jean bazokende na aire ya prière, bazokende bakende kosambela Nzambe, bakuti mutu moko bo liboso na porte ya temple. Temple oyo babengo na kombo ya label. Mutu wana azosenga, mutu wana azomandie. Depuis mutu wana botama azalaka kaka boite, atikala kotambola te. Yokala fongolelo moko omoni ntango mutu aza boite, c'est que mutu wana aza limité, mutu wana ko progresser jamais na vie na ye, parce que makolo nde musala, makolo nde makamu nyonso. Na ntango yo za na makolo te, bien aimé okosala wapi, okokende wapi? Mutu oyo vine mobimba azalaki kaka condamné ya kobanda kosengaka batu mbongo. Batu musu bakendaka musala me ya tikalaka po asengaka mbongo, ya fanda na porte na po asengaka mbongo, afanda wana po alelaka. Eza neti yo ndeko nango ozolanda ngai, yo bisika ofandi kuna nayebi te bisika ozali, vi na yo mobimba yo tikalaka kolelalela. Omizomi tuna motuna nasala nini na mokili oyo po vi na nge ezala boye. Soki osengi te yo kolia te, soki bapesi yo te yo kolia te, ofanda na kati na famille na bino musala na yo kolelalela. Batu oyo bazalaki bana mike, bato baya na nsima na yo, Nzambe atombola bavi na bango, Nzambe eleva bango bakenda liboso. Kasi yo vi na yo banda otikala ozolelalela kaka, oza différent na mutu oyo Bible ebisi biso azalaki ne kaka kolelalela. Vi na ye mobimba alekisa yango kala kolelalela. Kasi mokolo wana bien aimé basali na Nzambe bakutani na mutu wana na nzela na bango. Nalingi nayebisa yo eloko moko ndeko na ngai, yo ozolanda ngai na ndako na yo, na mutuka na portable na yo, na télévision na yo ozolanda ngai. Nzambe lelo akosala eloko moko na kati na vi na yo. Yo okolelalela esilaka te, lelo Nzambe adeside na pokwa lelo ase manifeste na kati ya bomo na yo. Mutu wana moni Pierre na Jean bazotambola lolenge momesano. Bien aimé, Pierre na Jean, église wana, temple wana bazali kokota yango chaque jour. Temple wana bazali koya yango chaque jour. Kasi mokolo wana ezaki mokolo ezaki différent na ba mikolo nyonso. Nalingi na yebisa o lelo, journée ya lelo oyo zolanda ngai, eza journée oyo eza différente na ba journée nyonso. Eza journée oyo eza ya kokesana na ba journée nyonso. Po ete Nzambe likolo akokita lelo po asala eloko moko na kati na vi na yo. Na ntango mutu amoni batoma bazokota, abandi kosenga bango mbongo, apôtre Pierre atali ye, bazaki esika moko na Jean, ebisenga naza na eloko akopesa yo te, yo ozosenga nga mbongo ndenge ozomona biso toza na eloko moko te. Yesu tozalaki na ye babomi, Yesu azalaki komisila biso mbongo babomi. Tango tozalaki liboso na mofuti mpako tofuta, atindaki nga nakende koloba mbisi
na fongola ki mono kwa mbisi na mbisa ki mbongo me Yesu wana babomba moto azaki ko salela yo makambo akenda azaka lisusu te otikali yo moko na kati na vie apôtre Pierre ayebisi moto oyo naza na eloko te ndenge ozomona ngai me eloko moko ya motuya naza nango eloko ya motuya bien aimé tikala yebisa yo na poko lelo oyo oza na eloko moko ya motuya na kati na maboko na yo Nzambe pose question na Moïse nini oza nango na kati na loboko na yo bien aimé oyo oza nango na loboko na yo nde kosunga yo bomanyoka oyo oza nango na kati na loboko na yo nde kosunga yo kwesa Goliath ta famille na yo oyo oza nango na kati na loboko na yo nde kosunga yo okwesa maladi oyo elata libota na yo na kati ya libota na yo bato ebele bakufaka chaque année na kati ya libota na yo bato ebele babelaka maladi oyo emonanaka te na kati ya libota na yo na ntango oyo osalaka mosala okomona so okomi na fe ya mwa boye maladi moko ebimi boye plisike ebimeli oyebi yango te soki odepense mbongo nyonso esili nde mpe maladi esili me nalingi nayebi biso na pokwa lelo oyo eza na eloko moko oza nango na maboko na yo eloko wana nde kosunga yo okweyisa Goliath okweyisa Goliath okweyisa maladi oyo esezinga bongo na yo haleluya zala connecte na nga ndeko na ngai kobungisa makanisi na yo te po ete Nzambe na pokwa lelo oyo alingi asala eloko moko na kati na vie na yo Nzambe alingi ase manifeste na kati na vie na yo Nzambe alingi asalela yo miracle oyo bato mokili bakoka kosala te mutu wana tali Pierre azosatandre ape Pierre apesa eloko moko me Pierre ayebisi ye ndenge ozomona ngai naza na eloko ya kopesa yo te haleluya naza na mbongo ya kopesa yo te me oyo ngai naza nango naza na Yesu bien ndenge yo pozolanda ngai na pokwa lelo oyo ntango mosi ozokanisa moto oyo akopesa nga mbongo moto oyo akoki kopesa nga mosala moto oyo akoki kopesa ngai bana moto oyo akoki kosalela ngai eloko moko me ndenge nayebi biso na pokwa lelo oyo ngai namemi na kati na ngai eza monene motuya koleka oyo ozoluka komona moto azalaki na mposa bapesa ye mbongo peut-être bekoki kopesa $1 peut-être $10 ata $100 elingi kosilisa pasi na ye te eleme eloko moko oyo esilisaka pasi ya motema ya motu oyo esilisaka bobola ya moto eza kaka Yesu Kristo de Nazareth eza kaka Yesu afanda na ngwembe na ye eza kaka Yesu akufaka mpo na biso Pierre ayebisi ye lokola naza na mbongo te na kombo na Yesu Kristo telema mpe tambola Biblia ebisi biso Pierre asimbi na loboko asungi ye mpona kotelema likolo bien-aimé tikala yebisa yo na pokwa lelo oyo naokende kosunga mutu moko atelema na kombo na Yesu Kristo nalingi nasunga ndeko moko oyo banda fanda bisika fanda ndeko basekaka ye mikolo ebele ndeko awumeli na kati ya maladi na ye na pokwa oyo mpona kosimba ndeko moko na loboko natombola tele atambola na kombo na Yesu Kristo ndeko ya luka mosala zwaka te na pokwa lelo oyo na ye lisusu mpona kotombola yo na loboko mo na Nzambe. Yes, apôtre Pierre ayebisi ye naza na eloko ya kopesa yo te. Apôtre Pierre ayebisi ye kozelanga pesa yo mbongo te, mais ce que moi je te donne au nom de Jésus-Christ de Nazareth, lève-toi et marche. Nazo commandé siko na pokwa lelo oyo biloko nyonso elalaki na vie na yo etelema etambola na kombo na Yesu Kristo. Soko ozokoluka mosala na yebi te, nazo déclarer mosala etelema na vie na yo etambola na kombo na Yesu Kristo. Kobota soko ozalaki nango te, nazo déclarer kobota sikoyo na kombo na Yesu. Mutu wana fandaki mikolo nyonso na porte ya temple, basacrificateur bazalaki komona ye, mais mutu moko takaniselaki mutu wana. Ndenge yo mpo ozali na kati na famille na bino, peut-être ozala bato ebele oyo bazala mbongo, mais mutu moko apesa liboko na ye te, mutu moko akanisela yo te. Mais na poko lelo oyo mutu moko boye azokanisela vie na yo, komba mutu wana za Yesu Kristo de Nazareth. Yesu akiti na poko lelo oyo alati nzoto ya bomoto aye po asunga yo bisika ozali. Nayebi te problème na yo ezali nini. Mutu oyo azalaki na likambo ya kotambola, alobi depuis abotama atikala kotambola te, afanda kaka liboso ya temple azosenga. Elebe tala mutu oyo depuis abotama
tant si yo tambolaka meloko moko ekanga yo blocage na kati na vie na yo, eloko moko ekanga yo maladi na kati na vie na yo, eloko moko ekanga yo na kati na famille na bino yo zakaka soko zuizemi il faut pas na babima, il faut avorter à tout moment bien aimé des infirmités na yo ya bwana. Yé problème na ezaki ya makolo yo peut-être problème eza ya kobota depuis banda ko luka kobota ti lelo na nozwaka te bien aimé na poko lelo o na lingina simbo na loboko otelema otambola na kombo na Yesu Kristo. Yesu ebisi Pierre alobi nazo peso fongola nyonso yo kofongola na se na moya na likolo pe kofungwama na poko lelo oyo na lingina fongola eloko moko na kati na vie na yo bisika ozali. Pierre na Jean batali ye namba wana mitema Yesu oti kokufa balobi mokonzi na biso akei Yesu ayebisaki Pierre nyonso kofongola na se na moi na lola ekofungwama nakopesa yo mbongo naza nango te nalobaka lisusu mbisi te ngai Pierre oyo nasalaka lisusu mosala na ngai te nazali kosala napesa ata bambiso okende koteka me oyo ngai naza nango na poko ya lelo oyo ezaka liloba na Nzambe, ezaka kombo na Yesu. Telema tambola na kombo na Yesu. Wana nazoloba naza komona mutu moko azotambola azotelema azotambola na kombo na Yesu Kristo. Banda kotambola na kombo na Yesu Kristo. Misale bandi kotambola na kombo na Yesu. Banda koyamba misala na yo ye oyo humela mikolo belo salaka te. Banda koyamba mosala na kombo na Yesu. Banda koyamba kobota na kombo na Yesu. Ata soki bakata batron banda koyamba kobota na kombo na Yesu Kristo. Banda koyamba bana na kombo na Yesu. Banda koyamba bana na kombo na Yesu Kristo. Banda koyamba mbongo yo oyo lelaka kaka. Banda koyamba mbongo na kombo na Yesu. Peu importe bisiko ozali banda koyamba mbongo elanda yo. Lolenge Bible bisibiso j'ordonnerai la bénédiction de te suivre na pokwa ya lelo o lipangoli na Nzambe e banda kolanda vie na yo. Apôtre Pierre alobi nazana lo akopesa yo te. Nazana mbongo akopesa yo te. Mais oyo nga nazana ngo na kombo na Yesu Kristo. Telema petambola. Belele tikala biso eloko moko ko changer na kati na vie na yo. Bato bazaki ko seka yo lobi lelo bakobetolo maboko. Bato bayinaki yo lobi lelo bakobetolo maboko po te Nzambe na bikamwa akosala miracle moko na kati na vie na yo. Tango bakomona zo tambola bakotatola kombo ya Nzambe. Bato bakomi kotala mutoyo. Est-ce que zate mutoyo azaki kofanda liboso na temple azo senga mbongo? Oh bien-aimé, le temps est arrivé, l'Éternel et Dieu du ciel va honorer ta vie. Nzamba linga bimiso na kati na servitude. Nzamba linga bimiso na kati na boumbu ya malade ozali. Nzamba linga bimiso na kati na boumbu ya kufa ozali. Yo chaque année il faut que bato bakufa na famille na bino. Bokoma kobanga soki mbule komi na suka ozomi tuna turu eza turu ya nana kokende tikale bisolo komoko loi ya kufa o satan imposa na kati na famille na bino lelo oyo ezoke na kolongwa na kombo na Yesu Kristo de Nazareth. Hallelujah. Apôtre Pierre alobi nazana eloko akopesa yo te, mais tout ce que moi j'ai, je te le donne. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth, lève-toi et marche. Et là, comment que changer la carte na vie na poko lelo oyo. Na lingi ba donner banda ko changer la carte na vie na yo. Nzambe nga nazo sabela nzamba mawa. Naza la confiance en Nzambe na biso. Naza la confiance en Nzamba lola. Nzambe abikisa ki firme wana. Azape la capacité ya kobikisa vie na ona poko lelo oyo. Nzambe oyo abikisa ki mokakata na tambusiye. Muto azaki mokakata ni mbula ebele. Nzamba eleve vie na ye asa capable ya kolever vie na yo. Nebite bisika ozali, nebite problème na yo. Mais awa nazoloba, nazosenga ba mystère ya ba ange ekita na kati na ndako na yo eba na kosala musala. Nzambe ye moko kita na kati na ndako na yo, na kati ya libota na yo aba na kosala musala. Okoka chaleur ekokota na kati ya motema na yo. Tika Nzambe aba na kosala opération na kati ya motema na yo. Maladi oyo etungisaka yo, maladi etungisaka bana na yo, maladi etungisaka libota na yo, na poko lelo oyo ba ange ya Nzambe ba osala musala na bango bazokota deja na kati ya vie na yo pona ko délivrer maladi nyonso oyo ezo déranger yo. Yes, yo zaka la problème bandoto soki olali ozolota kaka mabe awa nazoloba likolo efongwama ba ange ya Nzambe bakita
baba nosala opération na kati na vie na yo bandoto nyonso ozwaka ya mabe à partir ya lelo okomona yango lisusu te na kombo na Yesu Kristo de Nazareth. Tozala posa komona loboko na nzambe na babomo na biso belebe pesa motema na yo epai na Yesu mikaba epai na Yesu. Bible esi biso mutu oyo azaki kotala Pierre na Jean azo s'attendre à recevoir quelque chose epai na bango, mais Pierre de même que Jean bayebisie on n'a rien à te donner, tout ce que nous avons au nom de Jésus-Christ de Nazareth, lève-toi et marche. Nino lingi zamba selo na poko lelo oyo numéro na biso ezali wana bien aimé benga na numéro wana ozala problème nini ozala ngo oyo kolekela nzambe na biso problème nini oyo ozala ngo na kati na libota na yo oyo kolekela nzambe na yo tamuso na kimia te, mais le temps est arrivé oyo sengeli yo telema pe otambola. Pierre na Jean bayebisi moto oyo na kombo na Yesu Kristo, lève-toi et marche. Le temps de marcher est arrivé. Année oyo eza année oyo faut tambola na kati na vie na yo. Eza année oyo makambo fait changer na kati na libota na yo. Eza année oyo makambo fait changer, ba donner fait changer. Nyonso oyo monde de ténèbres imposaki likolo na vie na yo. Année oyo ezoke na bokweya. Hallelujah. Zosiko loboko na yo ya mobali. Na semo tchango na kati na motema na yo. Simba motema na yo. Ngala lingina bondela nzambe. Il a déclaré ma parole et bénédiction pour la vie. Mais chaque mercredi, à partir de 21h, chaque mercredi à 21h, les cris dans les déserts. Oza émission de Bengango, les cris dans les déserts. Chaque mercredi à 21h, Kozanga tête aux awa pour élever comme on a Yesu, pour la bonne la bonne bino, Kozwa sur la vie spirituelle, ko aider la carte la prière. Tant que nous sommes encore ko sambela te, tobana ko sambela ngana longo, tozo kumisa nzambe sika moko. Zo siko le boko na ucha na motema na linga bonde la nzambe. Oui Seigneur Dieu du ciel, na connaître Yesu kita bokonzi na yo, na kati na bomo ya ndeko na ngai. Ndeko na ngai nyonso oyo azokita kolanda ngai, kolanda yo na nzela na ngai nzambe, nazali kobondela mpo na ye, nasengi ke likolo efungwama, nasengi ke nzambe na bikamwa yo banda kosimba motema na ye, bisika nyonso probleme ezalaki nzambe nasbondele epai na yo, nzambe okenda kosunga ye, nzambe okenda kodelivre ye, nzambe okenda kosalisa ye na kombo na Yesu. Baoyo nyonso nzambe bazalaki na problème ya maladi, na bondele epai na yo nzambe yo kende kobikisa bango, loboko nguya na yo nzambe ekenda kobikisa bango na kombo na Yesu Kristo. Baoyo nyonso nzambe bazalaki na ba problème na kati na ba kote, baoyo nyonso nzambe bazalaki na ba problème na ba kote nzambe, na sengi ke Yesu yo zala juge na bango na kombo na Yesu. Baoyo nyonso bazalaki na ba problème ya finance, na sengo fongo la finance na bango na kombo na Yesu. Baoyo nyonso bazalaki na problème ba lien ya famille, na sengo kango la bango na kombo na Yesu. Yo nzambe monene, nzambe na elonga nyonso, nzambe bokile talelaka, nzambe Bible yisi biso mabota nyonso mokili nzambe ekimela ke pai na yo pote yo ndoka mabondeli, nzambe banda ko ka mabondeli na bala na yo na poko lelo oyo, nzambe to pambolo pona émission oyo les cris dans les déserts to netoli kombo na yo, soki nzambe okopesa biso mercredi prochain to kozanga te ko netola yo kolo to commission na kombo na Yesu Kristo bondeli bongo. Amen. Yes benemeloba amen et trois fois bisko zali. Amen. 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 Tokomi na suka ya émission na biso, nzambe na bikamo apambola yo yo oyo zwami na ndako, nzamba apambola yo lala la kimia na nzambe boyo tokutani susu mercredi na 21h kobosa na te zala connecté kobosa na te ko like page na biso ya YouTube, hein? Donc on s'abonner na page na biso ya YouTube parce que chaque fois to balosa ba live pour na sunga bomo na yo ya molimo, chaque fois to bana ko pondela pour na yo okopo ko benga na privé, so za posa ko benga na privé, numéro ezali +1 pour na badwazali banda 204 391 59 43, soko zali a na Canada longola +1 beta kaka 204 391 59 43, soko bengi ngai okozwa ngai moko na numéro na ngai ko benga pe na WhatsApp naza awa na koyamba yo na kobondela pour na problème na yo, nzamba likolo apambola bino bobo sanate. Chaque samedi to na programme na biso ya prière na kati na église, to na programme ya prière église na biso comme nango House of Prayer Ministry, wala za na anglais na français zali la même